Marc House soliste ya soki ya Ferre. Ye eloko esoka bango kaka ndenge Fally aleka Ferre yango esoka bango. Oh, aleki Ferre. Aleki Ferre musika musika. Non kita musika musika. Fally na Ferre. Fally aleki musika. Ferre abeta Zenith. Mama na ngai. Eh loba. Mais ouais, wenge ezalaki ya ba Werrason, ba Werrason nde bajibe nde balosa ba polémique. Alors ya ya bien wa bato bakufa. Oh ya bien wa. Oh ya bien wa bato bakufa. Alongoli 10 ebele boye. Alongoli 10 ebele boye. Oh, babi Karine 31 ans. Yo Karine na Sandra na la mukolo. Sandra na 40 ans. Sandra, c'est Karine à la mukolo Sandra. Karine 41 ans. Ah, Karine 41. Karine ma 79. C'est Rafi Tumaro ça va 45. Ah, Karine Baki tient 40 31 moi na 89. Eh bakosi. Karine 89. Karine a hey! 89 bakosi. Aïe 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 aïe! Ndeko ya Congo, tala agence ya voyage pe immobilier oyo ezali na assurance ya kitoko yango oyo. Agence Orso Traveling ezali na ba service mibale. Ya liboso, service ya voyage oyo soki okoti okokuta bazali koteka ba billet ya voyage nyonso mpe lisusu bazali kosalisa bato assurance awa joli kitoko na ndenge ya deux fois te. Tuna ngai nini assistance ya visa awa nde bosolo ezali mpo bakolandela yo joli kitoko ti okozwa visa na yo mpe osombi billet na yo oke pepele mobimba ti na destination oza kokende. Fidèles internautes, nous sommes cleboa.com. Merci de vous savoir très nombreux. Encore une fois de plus, bonjour. Merci à vous pour votre attention soutenue. Les vôtres, Bakali Prince, l'espoir de la presse, face à Kissinger ainsi que les majeurs des Blaisons. Des Blaisons, puis Kachuva Dirkap, de retour avec force. Merci, champion Adol, Nakata La Rochelle. Merci à toi, mon boss de la nation, tonton Manamanga Pichu, boss lady la française, Empereur Herman Garçon Slim, merci. Il y a Gauthier Mascotte, leader, il y a Londres, merci à toi. MHLMB du nouveau à Kinshasa, Resto Shop à Bandal Sinkin, au coin de l'avenue Sunzi, École Saint-Michel, Nzete Baoba référence, faites un petit tour, vous allez retrouver un très bon restaurant puis shop. Il y a Marie-Hélène, grand prêtre mère MHLMB. Ça pour autant monopoliser la parole, je reçois Kissinger ainsi que les majeurs pour que nous soyons un tout petit peu. Maintenant, banana n'a pas Sanjora Mouké, na banana vice-président des Blaisons. Bonjour. Bonjour le prince Bakali. Bonne santé. Yo mona kaka. Alors, il n'est pas seul, il est avec Kachuva Dirkap. Dirkap, bonjour. Bonjour Bakali, journaliste international. Babi Prince Bakali nde makambo. Oh vraiment, si Zasuka ma puissance amie qui l'a dit, Asozana Prince Bakali, Londres a tombé na Paris. Oh, Londres mboka ba Vicky Mbelani. Eh bon, siko mukonzi na bango nde ya si Zasuka ma puissance Na amie. James Kabengele. Oh. Eh, Koko Nchura. Koko Nchura, bien sûr, la- Koko Nchura, ça, la vision, lelo. Elle est là, Koko ça. Nchura, bonjour. Bonjour Coco Jeanne, bonjour tout le Mais regarde monde. la caméra là-bas. Ok. Ah, si tu cherches une bonne position, D'accord. qu'on puisse bien en parler avec. Ah, Coco Nchura, parce que ça, la peine à boire. Bonjour tout le monde. Bonjour tout le monde. Bonjour Coco Nchura. Bonjour à vous tous. Bonjour Coco Keta. Bonjour à vous tous. Merci. Bonjour Coco Willy Moucheni. Bonjour Coco Willy Moucheni. Bonjour Bonjour. Coco Champion Adol. Oh. Bonjour Coco Champion Adol. Coco Nchura, ça va? Ça va bien. Tu veux qu'on puisse parler en lingala ou français? Tous vos langues. Merci. Alors, on te regarde partout dans le monde. Très ravi de te recevoir sur cleboa.com. Tout le monde te regarde en ce net moment partout en Europe. Tu pars où avec Mémé? On part à l'église, à Matete. Toi aussi, tu es catholique? Oui. C'est vrai? Oui. Alors, je te vois tout le temps avec Mémé Ndjora. Mémé Ndjora représente quoi pour toi? Regarde la caméra là-bas. Mémé Ndjora représente tout pour moi. C'est vrai? Ouais. C'est vrai? Ouais. Elle est plus que tes parents. Ouais. C'est vrai? Ouais. Pourquoi? Parce qu'elle est ma maman adorée. C'est vrai? Elle fait quoi pour toi? Elle t'achète des bonbons, des jouets ou quoi? Elle m'achète tout ce que je veux. Même des habits? Oui. Tout ce que toi tu veux, elle fait ça pour toi? Oui. C'est vrai? Oui. Ah bon? Oui. Elle t'a fait aussi montrer déjà comme Yarobi Mvouemba qui séjourne à Kinshasa, Oui. des champions Adol, des James Kabengele, l'homme des immeubles. Oui. C'est vrai. Même Casque Pakangala. Même Casque Pakangala. L'homme à la Rolls. L'homme à la Rolls. L'homme à la Ferrari. Donc tu es l'avenir, tu es devenu l'enfant des stars. Oui. C'est vrai? Oui. Est-ce que tu sais danser aussi? Oui. Tu me mens? Je mens pas. Est-ce que tu peux nous prouver que tu sais danser? Oui. Non, viens danser un tout petit peu. Desade, mama, desade, elengi na mbunda, Lisette lokange na kapangala, elengi na. Déplaisez wana makambo no yeba kuna makambo. Desade oh mama, desade oh. Elengi na mbunda. Christiana Mondele ekoni nyango. Christiana Loketo. Elengi na mbunda. Yende Christiana ekoko ya nzora. Abinaka loketo malembe koko ya nzora. En tout cas, c'est du show, bravo, Koko Nzora, les fait bisous. Mouah, des gros bisous parce que, embrasse aussi bébé, parce que c'est grâce à Mémé que tu sais bien danser comme ça. Ça fait plaisir à Hervé puis Yannick Mambeke. Ça fait plaisir à Socrate Womo, maman Émilie Nzemba, à tous Pépélé et Mbetolo. En tout cas, et ça nous plaisir énormément. Na Fabrice Kindome, boxeur professionnel, leader américain. Bonjour, attends d'abord. Ouais, bonjour Prince Bakali, bon week-end. Na batutu bazolanda la leader américain, la star. Ngande star. Yonde star. Eza to Rafi Tumba lo banga star, ye star. Yo. Yo star. Mais na bio arni yo sala oza star. Eh bien, j'ai bino na prise. Alobi abi a vivre vie lokola Falina nana ketchup. Bino bolakisa mibali na bino a présenter mobali na ye. Nani Maître Faba. Mobali ni papa bana. Yela Maître Faba combien de bana? Na na patoma wa dendo. Ye tanga utaka na mboka na Mbushima eh. Rafine eh. Mobali osakutana ne patoma te ka dendo na kwa. Oyo mwasa mboka ti. Bazwa ye na dendo. Babotisi ye na dendo. Après Maître Faba ye kozwa ye. Bazwa Rafine na dendo. Na dendo ko? Eh non, soma dendo bakanga. Ebandela vie. Hello normal ebandela vie. Mwasa dendo. Obomi na mabe. Mwasa papa Thomas. Kolera ba dendo. Kolera ba dendo. Ouais, masala ngai Janvier Safari. Bon Janvier Safari. Tunanga ni? Nini wana? Ba agressé. Ya na pays nini? Azaka na téléphone ezanga te. Téléphone eza te. Merci. États-Unis ou Canada? Na poche ya lupango akuti na bakulu na poto. Ba pays na ndi bakabaka te. Njoka bakulu na bazalaka. Na poto? Na poto na. États-Unis ou Canada mboka na wa. Ba agressé liboso ya lupango. Tunanga ni? Na confirmé Jeannette Sati. Café au lait bio naturel. Na oyebi na confirmé Jeannette Sati. Non, ça les surprise. Jeannette Sati. Ah non, le bâtiment on na TV. Mais bato ba seki ba bi OK, OK longola ba kombo ya bato nyonso album ezo bima. Et na longola ba kombo batutu. Na générique ka. Lisa mukenge na longwe. Te ya longwe te. Yaza. Bodori. Aza. Champion de longoli ka mabele mame. Mabele mame am te longwe. Bobo qui déjà Zeka Luseka na Chims Kabengele na sénateur américain Apocalypse Bella. Apocalypse Bella dégâts matériels, l'homme fort, futur président Kozangate, na Dido Mbala Liso Mokonzi. Dido Mbala papa Susu. Na boakier et puis tête nda ipe akoti, azalaki te maboko banque ya Rachel Futa, Doré Mayani Azali, Chims Kabengele, l'homme des immeubles. L'homme des immeubles Azali, Zeka Luseka prêtre incomparable. Azali, Azali, nani vieux Chacha au boîtier Richard. Vieux Chacha na bosani ye. Nani nani Odile Makwakwa na Neto d'Angola bakoti. Akoti na Bonyoma. Nani so akoti ki Mireille Chuba ya Jomas Masamba pa koti. Bo Julia Florine akoti te. Ah Julia akoti te, Gigi Lelo pa koti. Gigi Lelo akoti. Gigi Lelo akoti. Ah femme d'affaires. Akoti. Ah ya voyage à moi partout dans le monde. Akoti. Mais Rafine Toumanda a présenté mon bali na bino pe bolakisa mibali na bino. Fini la récréation Ventura. Tozaka ka relaxation mususu. Oh! Po yona liboso pete ya suka te. Po mona déjà vieux Thomas. Yese de ndumba botela abimala batu nyonso bana Kinshasa wa na Grèce ti na ba Turquie ti na ba ti na Bruxelles pas aza. Ezaka na normal. Neti lycée mukenge do baki bo vieux en tout cas do pesa la rambo te mais ma boulot to kota te. Te yazaka vieux, ye pena ka vieux. Ya vieux moni ba Rafi Tumba wana. Nayebi te. Nayebi te. Aosila na poto, aoregete vine mobimba. Pona azwi no palais te, azwi no mukanda te, azwi no kayu te, abimi no na hiver na malili te. Ako comprendre yango. Ako comprendre poto. Babi Karine Moko na zwi ndaku déjà. Alala ina ndaka ya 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 Afi Laura, babi Afi abengani na ndaku azwi da ndaku na ye. Bongo eza problème. Bona poto ba ndako ezaka nango. Oh, mais ya cher. Mutu azwi lo kaka Na mokanda mutu wana azolo ndako ezalaka nango. Ezalaka bongo. Ezalaka eh, bongo. Ah. Ozo ndako na mokanda nini? Poto eza bongo. Et poto eh, eh, ezoka biso te. Ah. Eh, biso kutu ata kati électeur bakotuna yango te, bakosenga yango te. Oh, bakosenga mpe batonga komona nano okomi. Poto bongo te. Bongo eza ndeni opesi. Opesi. Numero. So bameli yo mpe bameli yo. Oh. Eh, eh, poto fo mokanda fo ozala mokanda ozwa ndako eh, bayebaka motu boye madame kinga nazali boye bapeti moko barafine wana tunanga nini nini wana le 14 samedi prochain bato tu tolela na bango mamami tokozala na ozongeli mambo lisusu ozongeli mambo lisusu na otikaka kofi na vie te kofi auti poto abengisa kutu te kofi auti poto abengisa te na okende oh. na okende ah, obondelaka kofi mingi eh. déjà aza grand frère ah. Yaya wana aza yaya te yaya wana yaya bakali bakali wana aza grand frère touti ne mosika oh. Touti mosika ah. Bakali touti na kofi mosika tokokabwana boye te eloko bafali wana touta mosika bawata bauta mosika wata kutu koloba te bango nyonso touta eh. mosika bavie na bafere bakabose mosika touti na bakabose lelo te eh. Mosika eh, kobengaka miel de son vie nanga fere vie nanga nga vie nanga alaka moko nayebisa bato nga vie nanga alaka moko wata ya héritier abibi bwele wana Marc House soliste ya soki ya fere ye eloko esoka bango kaka ndenge afali aleka fere yango esoka bango oh, eh, aleki fere aleki fere mosika mosika nokita mosika mosika fali na fere fali aleki mosika fere abeta zenith mama na ngai eh, loba fali abeta zenith fali otobeta nini fali eh. arena babiso eka 50 personnes yo omoni biso bozalaka nango omoni biso bozalaka nango tala nazoka motu mpasi eh. Nazoka motu mpasi yo baconcert oyo fali abeta na afrique yo moni na monde abeta soirée lipanda banzemba kala fali alandi na message est ce que fali mpena akolanda ye oh! Fali kutu oyo asali na message ezala te na mokili Mark House abi alandi ne ferre Mark House ka souci na bakaya bajalu ne bango fali ayebi bango tu bajalu bango tu bajalu abetala redi amisi ayebi ndule te ayebi ndule te ayebi te beso ayebaka misiki koleka ye Oh. kacuva ayebaka misiki koleka ye Eh, kacuva azala producteur eh, azala producteur eh. azala mpe musicien ah. azala mpe na orchestre azala na orchestre ah. nde eza na fali aleki fere zwa micro tambusa na kinshasa aleki na nini mama ye tobenga ta deux personnes totuna benga totuna toke baconcert fali abeti na mokili toke totiaka baconcert bafitiri nene oyebi bafitiri fali asala na mokili oseki nini ayebi ye moko oyebi ye mo batrophée fali azwi na mokili ah fali aleki ferre ko yo sikoyo vérité batrophée ku sele yo azwa debord sele yo ah sele yo moto azwa euh, deux trophées sans cérémonie oh. c'est la première fois ya ye mona palais asomi na asomi na wenze bikeko ya poto sans cérémonie yo yo mona bapesa motu eh, trophée na mokili sans cérémonie ah, na ntongo oyo nazwaki trophée asombi totyano na misiki nde bafere bazalaka na fali batiaka baconseil fali abeti eleki ya ye fere abeti na memli 200 fali abeti na chaque 5000 2 dollars na bino fali aleki fere oh, na ndule aleki fere ndule to succès aleki fere tala so baleki aleki fere ah, po fere po artiste bacomparake na ba na ba na ba œuvre na ba trophée na ba trophée trophée ou tolobi selo asomba bo fali pourquoi pepe asomba eh fali aza talent te fali azwi yango amérité ye balakisaka fali fali baolakisa to omona tomona na scène Eh? Eh. Eh, eloko na ngai naloba hmm. rafi tumba loka towana mama fali yango mpe kaka eh. Eh, rafi tumba respecte no afali pupa oh. acamarade no te ayebi yo te ah. Eh, yo uti mbuji mai oye na kinshasa ba 6 ans so ba 6 so ba 7 ans te akolaki déjà ye 6 ans te akolaki ah, te na ba tv na ah, ba tv nde tomoneli ye awumeli na tv mais azwi chance te chance te nde kasi efiki biso bafoshe mobala nini mobala bien te Oh, oh, ye mpo oyebaka kasi mpo alobi aza kitoko obi bafia kitoko hmm. osati bayaki ba henriette kazinga carmen mukulumanya mobali atali kaka eh, tv boye la magnifique abali ye hmm. batali kaka henriette kazinga boye babali ye batali pichu mangaya boye batali pichu mangaya boye eh. mobali atie économie en jeu ah. graphique tuma alobaka aza kitoko kitoko te aleka na tv kinshasa alinga vie thomas Eh, abotala moto ya dendo, abotala maître. Maître Faba. Maître Faba. Après maître wana mibali azwi oregrete na vino mobimba na baturki na kinshasa na balubumbashi na babraza yango moni mpo mwasi ya bien soki oza vrai soki oza fille de chance ya soki osala émission 4 fois il faut bala okopeya ata kar na kini nabi okopeya ata kar na kini ocomprendre soki na vrai chéri okopeya ata kar na kini okozwa vrai jo ministre honorable ou homme d'affaires monja tralo zelanga wana. Alors nous sommes en direct, fidèles internautes, il y a Willy Pensieni. Tala kotula ya mwana mwasi akei na poto ya ya bamai oyo ariske na bana te. Nzambe alingi ya bana wana waliwa, mais lelo okoma omwana Fally, omoni Kofi. Kofi ala bien, alimbisaka biso mpo aza ye, aza para, aza papa. Omoni na Fally kaka soki omeki ndenge omesaki kotumona yo so nanu obana koloba vie ya Fally Ipupa, oyebi no Fally te. Rafine, avant loba vie ya Fally Ipupa, vie ya Fally oyo nga na paparazzi, oyebi ntina kombo wana paparazzi te? Otambolaka wapi? Otambolaka wapi? Paparazzi ozosuba boye na kidiba, azwi yo. Yo osala yango. Yo osala yango. Wana mokanda te na poto, otambola wapi? Restaurant Fally okota koyebi te, ndako afanda koyebi te. Paparazzi ayebi ndako ya Messi ebanda eti suka na mpasi. Messi asaka entraînement na mpasi, Cristiano Ronaldo alalaka nakota sokola ndenge abima. Paparazzi azolanda ye, aozi ata Cristiano abima akange photo ya paparazzi. Asala paparazzi na musicien nani? Nayebi kutu te. Nga avant na banda koloba no trop, biso tu tolobi yango. Rafi, lakisa biso classe oyo otanga ya kijournalisme. Na diplôme na yo. Na diplôme na yo, na badiplôme, classe oyo otanga, lakisa biso sikoyo badiplôme nango. Neti babiso. Neti bino bana badiplôme, lakisa biso diplôme na yo, totala. Mokanda na ngai nazwaka yango na sisa classe yango, toba te moto mpe mama azoloba atanga. Avant obana bavie ya Fally Ipupa Dicap la Merveille, mpo nazongela Fally, Fally ya nga. Ozongela me ya sans récompense te mpe ya kisasa. Atika nga oyo nazwaki, oyebi te nyonso nakolobaka te. Debe tonano wapi? Kama basket. Na Cité du Fleuve, na Cité du Fleuve. Kama basket. Ozo comprendre? Nazongela Fally, nazongela Fally. Yebisa biso na mobali nini adevosaka na Mbujimai, mpo koloba na bato bana bino vi na yo moko ti yo abofinga deblaison. Nga nde naza boye, nga yebisa biso vi na yo détail ya yo avant no détail ya bato. Ngai moto adevrege yanga Kalonji Kalombo Ntiambui na Mbushimai, mobali adevesaka ye, tolalaka boye, Kalombo Kambushi soki Ntiambui, bakomaka eza bona Mbushimai ti na Cibindi badibanga ya bato. Loba na vi na yo te. Mwasi, mwasi kitoko, mwasi kitoko, kitoko te, mwasi pio Rafi Tumba, mwasi pio, mwasi pio, mwasi gute, mwasi elengi te. Kasi ti bauti. En tout cas ya Robi Vwemba aza na Kinshasa, display en couleur. Noko akufi, mes condoléances yaya, courage. Okufeli ya de noko na ne moko, eza pasi. Moko akufi na Angleterre, oye awa po tosakana, po tozala bien, tokende tozala bien. Eske noko ayokufela na rive na ye bajour wana mpe akende mpe amoni noko ya suka, atiki mama bango alali na ntongo noko. Ketalov ayebi. Ketalov tinda contribution wana Doré Maya. Ya jeune mpe alobisanga te. Ya jeune alobiso te. Bolobani? Tunani yalinga babêtises nalobaka na TV te. Boloba babêtises to vérité, olasa nyonso kaka nga. Yo sikoyo nde bamiso mosusu okataka serabi, yo oza ndenge nini? Te, eza vérité. Taka atanga trop, atanga trop, obiki ya jeune atanga trop. Ya jeune atanga. Ah. Yango namona bamaîtrise wana. Azaka directrice na affaire étrangère. Akenda poto, moto ya mbongo. Akende poto, patron aza na matricule ti lelo. Affaire yo sala na affaire étrangère. Akotia kombo na ngai te na bandoso yango. Ninga kodebisaki ntango ayaki alandela nano atata ya ngai yaya azaka na matricule, omonaka te na Facebook na te affaire étrangère, bato te affaire étrangère bayebi ye, oui. Passeport kuna un temps na pete. Oui, ya moto mayele atangi, atia na baministère awa, moto mayele atangi classe trop. Bandako ya cher boye. Soki ayi moto tolalaka ebie, tozalaka lese. Ye alobi oyo nga na lingo oloba bamasoko trop banini to anga ozosilika. Na français bamindele balobaka mpe bongo. Oyo olingi babêtises trop na babakali, bozolobaka babêtises. Alobaki na yo te, ezalaki na Ken. Na kene ken moto alobisako ba bêtise. Ken so nake émission na émission mabe. Émission mabe. Émission kaka ken bêtise na bêtise. Babete na poto kuna. Te bana Turquie babiki wana ndeko na bango. Poto na biso ya Turquie. Wana poto na ngai. Wana poto na ngai. Yanga na yo. Yango sikoyo nalingi naloba Raphine Tumba avant obanda makambo ya Fally Ipupa du Cap la merveille bana no vie na yo. Ah. Eh, avant bana koloba. Namona vie ya Karine Mokonzi na Raphine Tumba ala ndenge moko. Kolongola te kobakisa. Ya Karine bien. Ya Karine bien. Eh, Karine bien. Raphine Tumba na préféré. O préféré Karine bien. Mabele. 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 Karine bien. Mabele bien. Mabele tout c'est on va te miliki na kati. Tu vois Ni wana. Karine Mokonzi. Karine. Yebisaka tuva. Yebisaka Karine bien. Omoni ya Karine. Yana moi moi respect. On comprend moi respect. Respect mais respect bana 23 ans. Mais attends Karine 41. Ya nini sikoyo ata bana mike nayebi petit no atango bana mike mais ya mwa respect mais sikoyo ya ye wana cibwabwa cibindi kabidi ci lelo alekaka Karine pamba pamba. Ah, bon, il faut baprotéger eza na crime au plafond nde asalaka sukuni il faut protection nde nini cri soki sukola nini sukola yango bien sukola yango bien wana ezalaka déjà Karine Mokonzi ya mami ya mami sukola yango bien maka Karine yango wana ok comme olia mabele de blason pusana boye tosola moke njo olia mabele de blason oyemba nanu moke parce que bato balingaka yo bamona yo oyemba ngai natikeli micro mpona plaisir ya Willy Penseni le bailleur de fonds champion adol mama Émilie Nzemba na ya Gauthier Mascotte eh viens na ngai bobulu musheni koda mboka wana vie na biso tokoboya ya Willy te koda mboka ya biso ya Willy ti mokolo ekufa ti mokolo ekufa identité ya Willy toza na ye ba président d'homme na Lille musheni tunaka nini Mermos passe abayi fo wana okende osala ba émission na staff na Croix Rouge na Croix Rouge namonaki yango Mermos passe mokonzi akomi na kini bongi basket aoya te ngi basket azwi contretemps aotindela nga 10 kilo nga na clôturer na yo pour ke nasisa na badeblaison yo oke na yo fale abike musique na biso ekufi polémique ya buzoba parce que basololaki na Kofi. Kofi abi eza wenge mte bomi ndule ya wenge ko bofali akosi okosi ya wenge bapolémique wana bowata sa wenge ment omoni nalobi mabe ii nabosani kata kata eza wenge te eza wenge te wenge te tokosi seke fali akosaki ye na Kofi akata mpe biloko mosusu ko o biloko okata okata mais de besoin yemba non de besoin yemba non ok de besoin yemba nanu monde etalo na minute so de besoin balingaka ntango oyemba baya Willy Musheni koda mboka bamame Emili Nzemba tous pepele ya mbetolo oyebi de besoin eventre. Bandunda na bapondo yango ya kini awa yaya nayebi so tika nzambe azobatela nzambe azobatela eza kaka ke nzambe azobatela kua nzambe nde azobatela na salo bato tu balingaka nga deblaison bakunga ye yo bato tu balingaka deblaison ya Jeanne Ketalove vie nanga Caps Kapangala l'homme à la Rolls et puis pourquoi pas ya mama Lisette Lokange Gisèle Tati ya Giclo Winner Mirai Chuba Chubaskin ya Jomas Masamba ya Robi Vwemba azawa vraiment toza na ye et puis Zega to triple nationalité Guy Basket kala mingi te toza na ye pourquoi pas na mama Patience Mukendi pe Jeannette Sate Sate ya ba Jeannette Jeannette Sate yo yo nakomi na suka Jeannette oza wapi Jeannette naluki yo na mwinda ye Jeannette Jeannette Sate ye ye ah, Jeannette yaka ye Jeannette naleli ye Jeannette oza wapi ye ye Jeannette eh, eh. Wana nzembo ya Jeannette Sate na dédié bisika azali quoi et puis ah, Lisette Boma Lisette Lokange ya Kapangala eh. Amour nange ekomi odivise espoir nange ekomi osanvole yo dose na baplaisir na bakale sentiment na ngai ye isowa ye bilengi na ngai Lisette Lokange ya Kapangala Nzambe amour na nge komie eh, non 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 espoir na nge komie eh, yo dose na ba plaisir na ba kale sentiment na nga koza tata ya lorkerbi mpe ya Walter Center eza bote na yo ah, koza seisme ya Haiti ya tsunami ya Japon eza bote na yo ya mama nyonso nzoto aketa love yango eza riche bebe naza scotche mama e ena matama aketa e nakuta douceur ekoleka miso fleuve du Congo yaketa nanga memaka nga na lola e, e, e. Keta nanga bundeleka nga lokola bebe kete nanga conseiller nanga e kete nanga maîtresse elanga ye kete nanga sekisaka nyonso na chambre keta mama sekolaka nga lokola bebe kete nanga sekolaka niteko mira ichuba e kete nanga alakisaka didike kete nanga alakisaka Javi et toi, C'est vrai. Oh. En tout cas, bravo, bravo. Nzali ozalaki te soki ozali te te soki ozali te nga moko soki ozali Akangi, ekangi, ekangi ye Koko Ndjora. Oyo formé Koko bien. Formation eza. Eh, Koko. Oza seul musicien formé pe Koko no azoyemba kitoko boye. Eh, Koko nanga future chanteuse. À part yo na Koko Wendo. Te te wera mwana exosa yemba. Koko Ndjora future chanteuse. Ya mboko eh manon nzemba nzambe moko. Nzemba nzambe. Oyo alingaka mingi. Oza mosantu allez chante. Oza mosantu, oza mosantu yanga, oza mosantu, okokani na moto te, eh Yahweh. Okokani na bonzambe, eh Yahweh. Kiye oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu, okokani na moto te, hey Yahweh. Okokani na bonzambe, hey Yahweh. Mosantu, oza mosantu yanga, oza mosantu, okokani na moto te, hey Yahweh. Okokani na bonzambe, hey Yahweh. Iyo, oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu, okokani na moto te, eh Yahweh. Okokani na bonzambe, eh Yahweh. Mosantu. Oza mosantu, oza mosantu, eh, oza mosantu, eh, oza mosantu, okokani na bonzambe, eh Yahweh. Okokani na bonzinde, eh Yahweh. Siana. Hiyo oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu yanga, oza mosantu, okokani na moto te, Bravo. eh Yahweh. Bravo, bravo, en tout cas bravo. Okokani na monzambe, eh Yahweh. Pio, oza mosantu, oza mosantu na yanga, oza mosantu, okokani na bonzambe, eh Yahweh. Merci, merci Koko Ndjora. En tout cas, c'est un grand plaisir, bravo. Parce que moi, Nathan Azoyemba Boye, amikotisi na ndenge ya musique ya mokili, puis ya Nzambe aussi, c'est une fierté pour Ndjora. Encadrement, ils ont tellement bien. Merci et félicitations à leader américain Kiss Ndjora parce que toki Koko Ndjora ndenga yembi dégâts. Alors, Dircap, Vital Kamerhe, Kachuva, monde des autres na minute oyo toki Koko Ndjora ndenga yembi na clôturer na yo. Bon, clôture meza qui est parce que biso tout ozawa eza makila ba star. Comprendre des valeurs qui sinzora Fatshi Tshilombo leader américain makila ba star nyonso olobi ya te. Vraiment merci na nge eza kaka que la plus belle femme du monde Anjoli Kinda motema ya papa Christopher Mulapi. Bapapa baa bato ya mayele, mwana docteur na mwana professeur basangani basali bana ba Yohan baye na ba Lohan bana mayele. Vraiment so mbote eza siza suka ma puissance ya mikili de retour déjà yango musa ese bandaki générique ezui forme. Générique ezui forme mais yo déjà na exeta na liste exeta ozali parce que fufu eh, fufu mato tie deya na mutu parce que liste execte esalamaki changement de fréquence parce que kisi nzora moto abulaka lere abule bacrie change parce que tosepelisa bino ka nde tokanaki ya lobi ya mingi ti ya gabi wabelo nasengi bamerci ya trop karine bakonga la rose verte la forcette na kati états-unis eh, petite sœur na nga propre ya quartier avenue nabi otala wana obi bakali obwakaka nga na émission bakali te na profite la rose verte vraiment Nani wana? La rose verte ba fossette. Ah, Moi moi si moko boye matama ekotaka. Petite sœur ma. Jessica Silence d'or. Eh bango wana. Eh bato ba matama ekotaka vraiment Karim Bakonga Clara Megan. Oyo kaka ya kobakisa susu. Clarisse Megan. Anjo Likinda na Nora Likinda. Papa Likinda. Eh, na papa Likinda bambota trop. Merci Kachuva. Famille Mulapi pe bambota trop. Merci Kachuva de Blaise la clôturer na yo na quelques salutations mais na otikelo micro oyemba yembo palola pour que na clôturer. Ouais, merci. Na yinga bisaka batu nyonso tout kala mingi te bazwa générique na biso na TV détermination. Maman la générique. Kala mingi te film d'ailleurs bandaki to bandaki pe déjà film hein. Mm. Donc euh, kala te to aussi ça. Donc tina ba fin ya ba novembre awa mm. bokozwa ngo na ba na YouTube et puis partout na Trace TV ka ndenge ye moko Apocalypse Bella alobaki mm. dégâts matériels. Dégâts matériels. Donc makambo eza kitoko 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 et puis ba clip na biso ya ba rumba donc euh, oyo nanu asali clip ya rumba na ye te ma atindela biso makambo kote mpo todémarre mpo tozobimisa déjà décembre yango oyo déjà fo bazala na disque et puis na salue bato tout balingaka nga toujours bino tout oyo bolingaka nga Mireille Matingu la plus belle femme du monde. Jeannette Sate café au lait. Café au lait, café au lait. Café au lait Jeannette Sate. Eh. Donc euh, toujours quoi. Jeannette oza wapi? Virus eleki makasi bolingo ekomi oboma kotiwe. Est-ce que Jeannette olingaka babondela yo? Est-ce que chate yo olingaka babondela yo? Merci de Blaise oyema na suka la totika na leader américain na mona nga kende nzoka ezaki plaisir ya trop ya koyamba yo obi fali akosi musique ya wenge musique ekufi mpo na génération wenge te akosi nali nanga bon te palo bisaka bapoli milonga babiloko ko ye mta alobaki nga te abien na kofi balobaki ke mais toke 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 tozonga epai mpe wata wata azalaka moto ya polémique te moto ya polémique te mais mwana wenge mais mwana wenge mais mais wenge ezalaki ya bawerrason bawerrason nde bajibe nde balasa bapolémique alors ya ya bien wa bato bakufa oh ya bien wa oh ya bien wa bato bakufa yango nde epesa musique na biso sens bapala mystique bamomia mystique bakara mystique ta lelo nde okomi na jeep neti karine mokonzi na rafi oh! tumba ba vrai chéri nde balobaka bake poto batambola ata na batambola ata na kara boye te bango ba vrai chéri balongoli 10 ebele boye oh babi karine 31 ans yo karine na sandra nana ala mokolo sandra na 40 ans Sandra, c'est Karine à la mukolo Sandra. Euh, Karine 41 ans. Ah, Karine 41. Karine moi 79. C'est Rafi Tumaro ça va 45. Ah, Karine Bakete 40 31 moi 89. Eh, Bakosi. Karine 89. Karine a hey! 89 Bakosi. Pour moi na moi na 1990 30 ans. Ah, nga Karine Karine amoni Karine Karine akozala ba ba 41 Rafi Tumba 45. Rafi Tumba mukolo akala Mbujimayi. Oh! Nana Mbujimayi akala. Mukolo akala Mbujimayi. Mukolo akala Mbujimayi. Ah, tala eh. makolo na ye, tala kaka makolo. Eh. Makolo ekuba. Ekuba makasi boye. Mapiko mipiko. Makolo ya basi faut tala lokola ba Carmen Mukulumani ya la magnifique. Ouais, biso tu oyo tolelaki mama. Tolobaki yango te tozala na Notre Dame wana samedi prochain. Ah. Eza le 14. So tosilisi wana toke na showbiz nakozala. Oh. Yaka na caméra. Ah. Yaka na caméra. Ah, na banga ba bengala biso te. Merci na maître Kore Kore Masamba patron. Maître Kore Kore Masamba patron. Merci na champion Wadol na La Rochelle wana mabele mame. Elongwaki na studio. Tolongoli ka mabele mame. Mabele mame. Eliaki espace. Eliaki espace. Donc okota pe ya Willy Pensieni wana. Afi Mayambo vrai chéri. Afi Mayambo. Oyebaki ete na Londres. Ah, aza kitoko. Eh vrai chéri. Mais mame Emilie Nzema nde aleki basa Londres na kitoko na eh, tunaka nini obosani ye MHLMB Marie Hélène. Marie Hélène maman. Linongi. Linongi yaya. Linongi Marie. Yaya. Ya Marie Hélène bien que ya Marie Ya Marie Hélène. Faut bien que bon et aïe aïe. Ye kuta aboyaka mokolo na ye te. Ayaya. Ah mama, mpona respect. Mama Marilène. Bon ministre provincial ya hydrocarbure ya Congo central. Eh bango nyonso bango na mikolo. Mikolo tulanga nini? Tulanga nini? Tokutaki na bango ti. Botulaka tokutaki na nani? Oyebi te nakutaki Patrick Yala. Nakuti bango ministre provincial hydrocarbure ya Congo central. Ya Congo central Patrick Yala tozalaki na ye. Tozali na président Jean-Marc Kabundu. Jean-Marc Kabund 520 giga. Tokomi bacamarade. Nazalaki tofandaki nazo bakomi bango tu. Tofandi na vieux musée. Naokaka bakombo na bango. Mais nakomi bipombosa te. Tofandi na vieux musée Iron Ilunga. Vieux musée Iron Ilunga. Tozalaki na tozalaki na assistant Trésor Mwamba. Oh. Mwana mayele. Trésor Mwamba assistant. Mwana mayele wala masa na ngai petit na ngai. Trésor Mwamba. Après CG tozalaki na Augustin Kabuya. Augustin Kabuya. Tozalaki na bango. Wana CG UDPS. Nga moto amemai nga masa nga Trésor Mwamba. Excellence. Trésor Mwamba moto amemai ngai. Jean-Marc Kabund babengaki 500 frères giga. Bon mosolola. Sur V Jean-Marc Kabund tokomi ba camarade. Excellence. Tokomi ba camarade. Seko ngindi. Ah. Jean-Marc ngindi. Akabase moke 1000. Le roi. Moke 1000. Mais jour tozalaki na bango tozalaki sekiseki ngai nakipaki te. Okipaki te. Tozalaki likolo likolo na restaurant mona ville. Falozela. Bango Jean-Marc Kabund 520 giga. Bazalaki na réunion. Bazalaki na réunion. Ngai nayeka bonjour. Mamba mbongo ata owumeli bazelaka. Omoni bonjour wana talaki yo déjà ndimi abi zela après. Merci na MK Saint Alice Owanji Koi Makoye. Ya biso. Owanji Koi. Makoye. Geneviève Malonga ya tonton Eiffel Binjuta ya Geneviève. Na Geneviève Malonga. Na la force Chantal Bomolo Nzuluka. Ah na Geneviève Malonga. Owumeli. Ki camarade hein. Nga pena ndeka ya Doré Mayani na ya Jeanne Keta Love fin na Jeannette Sate. Natikali na bango Jeannette Sate en tout cas natikali. Bon Guy Basket obosani ye. Guy Basket dama c'est bon déjà masolo c'est bon. Merci na 10 kilos zoya. Merci Maître Lourd wetu. Eh Maître Lourd Cédric Mandembo. Na na lela fort Maître Lourd wetu. Boutique abaki beta tour na boutique. Nixon boutique. Merci lisusu na Maître Blaise Beko 5e dan coach olympique. Na ya Alain Mokemo Kulutu l'homme en cravate. Alain Mokemo. Monunu Momboti. Monunu Momboti. Monunu Momboti. Ya Ben Ngombo Japon. Ben Ngombo japonais. Bilambe Belé. Batu tu banga na biso to na Neven. OK, bino bwana Neven, kati bo bosana nani wa? Ouais, Cédric Mandembo, Maître Lou, papa na Ryan, papa na Steve. Naïna Dikelo, moi ça pembe na Paris. Fifi no Anelka, Maître Lou, na lata la te komi kala te. Merci à toi Ben Ngombo Japon, merci à Jeanne Ketalov, merci à Willy Pensene, merci à Willy Moucheni Kodamboka champion Adol, président d'homme na Lille Mokonza Lille, le seul et l'unique président d'homme na Lille, merci à toi, merci infiniment à toi. Ya Gauthier Mascotte, leader ya Londres. Merci James Kabengele, l'homme des immeubles. Merci à Willy Pensier, les barres de fonds. Maman Émilie Nzemba, ma maman, il y a tous Pépélé Ambetolo. Merci à toi, maman Émilie Nzemba, à tous Pépélé Ambetolo. Merci Vicky Mbelani à Londres, les Londoniens. Vicky Mbelani, Jolili Atala, en chair et annonce Made in London. Jolili Atala, merci à toi, en chair et annonce mon papa. Continuez toujours à s'abonner sur cleboa.com, la chaîne d'actualité, mine information, ensemble avec les vôtres, Bakali Prince, l'espoir de la presse. Merci à toi. De la nation, tonton madame, merci Mangaya Pichu, boss lady, Idriss le grand canadien Moutoto à Bukavu, tour du monde, Idriss le grand canadien Moutoto à Bukavu, tour du monde, merci à toi, merci Herman Amporio, Garçon Slim, merci Christivie pour de belles images, continuez toujours à s'abonner sur cleboa.com, je vous retrouve dans un autre prochain numéro avec le même plaisir, au revoir, bye bye.